Hotel Club Center Luanda, o sítio certo para se hospedar e realizar eventos. Tem para si serviços de hospedaria com suítes VIPs, bar e salão de festas. Localização Via Expressa Benfica, por detrás do condomínio Boa Vida. Contatos 935-4962-86, 923-71-72-15, 933-86-69-35, 923-97-63-40. Hotel Club Center, Luanda, conforto, privacidade e bem-estar. Ouais, voilà, mbote na soba ndaka biso na Teddy Mola TV. Teddy Mola TV to zala pona bino. Merci ba ndeko to ba soutenir biso na bon deli, ko partager l'émission. Merci da bino. To sa ki dia ba noce. Te biso nous le 13 mai, ba mama ya Corbet et son, ba on to clôturer soirée liputa. En tout cas, merci d'avoir la confiance na bango. Gas na la mokili mobimba. To za awa ba to ebi ma awa. Za scène dans scène ya Corbet yango yo. Maya na sima na biso awa, kuna banda kuya sima kuna gar. Merci d'avoir été avec Didier Lutonadio, qui est à Simbi Vima Paris, dans ma musique, un DJ Moro qui se respecte. Tout ça, Big Asumbu Prêtre, il a dit il a fait Jacques-Claude Babanzo, Mbongo contre Mbongo, Bana Ngola, tout ça, Souswana, Bana Mabao, Palanka, Mart, Avokumbi, dans la Souna Ngola, il a dit il a fait Jacques-Claude Babanzo, Bana Kintoya, dans ma casse, Maître Mehdi, l'envoyé spécial du chef, son excellence, Massamba Guinouan, il connaît Daniel Le Coffre, c'était frappe, Blaise Maolo, on a Lille. Ya Rachel Mungwama, Florent Loua, mwana mama, Congolais, to sangana, ko sangana eligi okabona. Toko tana kati, bo mwana nenge DJ Lutonia do wabeta misiki, ambias, ba sora ma pute leka, mais ba mwana doa clôturer. Merci Nabino, bo rester branché na Teddy Mola TV. A suivre. Teddy Mola.
Thank you.
Look at you.
ozali na problème ya taille ya po pe ya suki tala esika oyo solution e fandi yango yo toza wa taille chez maman Nicole Malonga oyo aza ko traiter batu na produit naturel lokola pona basi ezali na pomade toza wa taille ezo pona ko vimbisa ba fesse ezala kitoko pe elengi na komona soki ozali na mabele mikie to pe mabele kwe koma lokola chaussette yeba ke na produit oyo e ko vimbisa yango kitoko etelemisi yango pe pesi yango forme ya elengi toza wa taille tozali pe na huile pona ba tampo tonduta tozali na crème o ezali kolongola ba tache nyonso tozali na pomade oyo e ko komisa libumu na yo pla pe osepeli na yango suki ya motu esesila yo tala kisi oyo e ko kosunga yo suki ebota na motu yango oyo tozali pe na gamme mobimba ya beauté pona ba type nyonso ya po ezala ya mwindu to ya pembe na toza wa taille tozali pe na siro pona kobongisa ba fesse ya ba mama pona bana mibali tobosani tan ejaculation précoce hémorroïde impuissance sexuelle peni mokie na toza wa taille e kozonga monene toza wa force o ezali ko pesa mibali nguya pe bo pikiliki bwa bokundu bwa nzoto yeyo mama Nicole Malonga la patrona mwasi nzambe kaka ndenge balobaka bayibi outillage kasi babosani artisan nganga ta forme mwana na ye kasi azali na formule moko o abombaka pona ye moko soki olingi osomba produit ya toza wa taille kokende na yo kosomba na boutique ata moko te benga kaka mama Nicole Malonga mwasi nzambe la patrona suka film ba traitement na ba numero ya telephone oyo plus 33 6 05 50 23 18 tope na plus 33 7 51 11 09 75 ya biso esalemaka na maboko te esalemaka nde na ba machine toza wa taille c'est naturel o Teddy Mola Teddy Mola Mandela Teddy Mola di Giuseppe Bandagon Teddy Mola Teddy Mola Mandela Teddy Mola di